L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Nazalaka moninga na yo te, je ne suis pas ton ami. Papi Gen, tolobela vie. Chers amis internautes, bonjour ou bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Nous, c'est Tolobela Vie officielle. Avant de commencer, j'ai dit, j'ai fait un coucou à mon boss Papi Gen, je te salue. Pourquoi pas à la patronne Era Congo, je te salue aussi. À Siméon Maïlo, grand producteur, je te salue, pourquoi pas à Maître Alfred Koupessa, Dokima Yassir, je te salue depuis Paris aussi, pourquoi pas à Aigle Royal depuis Bruxelles, je vous salue. Je ne suis pas seule, je suis avec mon papa, papa Jonolo. Na toyambi lelo na émission na biso Tolobela Vie officielle. En tout cas, ndenge kaka comme dit le nom de chaîne, Tolobela Vie officielle. Donc lelo awa nde eza boye, tokolobela mpenza vie, tolobela vie de tout sauf de rien. Papa, bonjour. Bonjour. Bonne année. Bonne année à toi aussi. Merci. Bonne santé, papa. Ça va par la grâce de Dieu. Amen. Kinshasa ngo nde nini? Omoni kini ngo nde nini? Kini ezalaka ndenge ezalaka. Mpasi, bacondition eza mwa mobulu nano na kine, tokoma bien. Eza mboka na biso, tolingi yango trop. Ono toyaka kimba napesi mpe Papi Gen ote tolobela vie mpona oyo ezala na mokili, yayebi ndenge tozalaka kuna. Kuna eza ndenge mosusu, awa eza ndenge mosusu. Eza mboka na biso, tolinga yango. Tolingaka ata bacondition nde ezali. Ata bacondition ndenge ezali, tosala makasi, tokote même un pouce, tosala mwa quelque chose na kati ya mboka. Nga neti nga na contribue trop parce que nasala musique moko eza patrimoine. Mosusu nasala. Toye koluka yo parce que oza icône. Toye koluka yo parce que oza icône ya musique na biso. Tolobaka nde wana, osala te, osala te. Voilà papa, eloko ememi biso mbambangu, baactualité eza nango, mais comme dit les Français, pour mieux reculer, il faut sauter, et pour mieux sauter, il faut reculer, pardon. Na chaîne na biso, neti mpa na nga eza mbala liboso na yamba yo. Batéléspectateur bazotalela biso, okolobela biso mpona une minute carrière musicale na yo. Papa Jonolo aza ne ya Kinshasa to ndeni? Give Jonolo. Bao mingi bayebi nga, babengaka nga Give. Bao bayebi nga moke, babengaka nga Jonolo. Tu nyonso toza bakomona. Carrière musicale na nga, banda mpenza ndenge ebandela. Naza le tremplin na nga eza Papa Wemba. Papa Wemba, chanson premier na nga nayemba na Papa Wemba, donc nayembaka Okito na Papa Wemba, na mongongo ya Jonolo na Papa Wemba, sentiment ya bazaïrois, zengo mouvement ya bazaïrois. Wana nzembo na ngai liboso na Papa Wemba. Après wana ezali 85, na 87, 6, 7, 8 nalaki na T-Shock na grand-père Bozi Boziana, tosalaka mouvement anti-choc. Nga nakutaka bango baza ja. Papa, toujours mwa maloba moke na monoko. Olobi obandaka na Papa Wemba, pourquoi pas otikalaka kuna étant que pik peti ya Papa Wemba na nde bosalaki nzembo outi koyemba awa? Opréféraki grand père, pourquoi? Choix na yo ezali bongo, choix na yo grand père, mpona nini? Te, bon, beaucoup naki effectif te na mouvement. Na Viva la Musique naki collaborateur na ye, pire petit na ye kaka naloba. Mais vie azalaki pas, azalaki mauvais te pana, azalaki trop bien pana ngai. Autant tosali album na biso wana ya Okito. Première chanson mpona beta na Viva la Musique ezalaki na Moto na Moto. Jour yango bato balaki ebele, bato basepelaki trop. Bokulu alobi no. Ezalaki répétition. Na kati ya na concert. Concert, ok. Moto na Bandal. Ok. Bokul alobi no ato bato basepelaki to lokola esimbi boye to bana kobeta baconcert nyonso te. Nga mpe nakoma kokende kaka epai na ye. So nake epai na ye, concert eza na Masina, nakozela kaka ye Bokul, toke na ye, tokoti na zone 18 na ye lere wana. Wana bamusicien bazalaki, bakester bazalaki déjà? Bango tu bazalaki. Ok. Bango tu bazalaka ti bakester balongwe, nga natikalaki kaka na Bokul. Ok. Mon temps tosali okito, bakester si balongwa. Voilà. Ok. Bakester batia, mais nga azalaka na Bokul mpo Bokul vie na nga ya kala, depuis 79 toyebani na ye. Omoni, ntango tosali nzembo wana, nakoma kobeta mpe baconcert partout, tokende Lemba, Matete, tozobetaka baconcert. Demi chanson ebanda ozala mpe kaka Okito. Ezalaki moment, mikolo wana ezalaki vrai nzembo mpenza, ezalaki na mouvement, ezalaki yango. Ok. Après, bon, babokul baye kozwa contrat ya koya mikili, batiki ngai, naki effectif te, moyen na discute trop ezalaki te, navandaki kaka, nalokaki soni. Wana déjà ozalaki na succès, wana déjà osali na okombo succès déjà. Kombo ya Okito eyokani. Voilà. Okula alobi: "Ah, tema osali ngenge." Mpo nayebaki nzembo ngo kosala ngenge, nasalaki ndenge nini? Na Zadis wana, biso produit, baproducteur na biso Verkis. Voilà, mpe ya son âme. Ye produisa nzembo wana. Alors nakende kotala nga na Zadis batitre banzembo, soki ekobima, okomona batitre batie kombo nouveau actualité, batie kombo bamusicien basali banzembo ya sika. Baoyo eza ya succès. Oyo bazobimisa. Ezobimisa déjà banzembo wana, basali lokola annonce, toloba. Annonce. Ok. Anga nakende kotalaka, anga namonaka te, nakotikende kotalaka, namonaka te, nazongaka kaka. Bokulu kuta awuti mikili, azongi, ayokutaka nzembo ngo ebima te. Ekobima kaka vie ti jour mosusu nake naye kotala, namoni bationgo eloko Okito. Nga nzembo yango ebimi. Ebimi. Nakoti na kati te, nayebisi bato yango: "Nzembo tionolo ebimi, oyo ebimi." Akotia yango na nayoka. Wana bango bayeba ete yo mokolo nzembo wana, bango bayeba ete yo moko. Mosusu mpe bayebi kaka, mais date mwa moke, nakosani moke ndenge elekaki ye. Nayebisi bango bakotia yango nzembo yango, nayoka ti batia yango. Lelo wana Victoire eza nano bien, eza propre. Donc ezalaki na kiosque moko na kati na fontaine moko ezalaki wana, ebimisa mai. Mwasi moko azalaki ya liboma, bandolambaka damage na ye wana, azoka banzembo ebele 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 ebele, azobina te. Mwasi ya liboma, ntango batie Okito mbu, natalika mwasi yango atiki, atelemi, abandi obina, abandi obina na basigne na banzembo ekoyokana. Premier signe yango, nzembo esimbi, liboma azwi, atelemi. Azoyoka, atelemi na rythme ya nzembo. Bokulu moto abanda yango, natalaka mwasi yango atelema, signe po faut biso totalaka basigne. Voilà. Faut koyeba basigne, so otali likolo eyindi, oyebike mbula elingi ebeta. Elingi ebeta, voilà. So arc-en-ciel ebimi, mbula ebeta lisusu. Mbula elingi ebeta, mais eraté. Eraté. Donc baza basigne, toyeba yango. Namonika mwasi wana ndenge abinanga makambo. Donc na musique mpe basigne ezalaka. Nde omonaki mwasi wana esalaki, oke ozalaki daa na kondimaki esala succès Okito. Teta, namonaka femme wana bouge. Ozalaki déjà convaincu. Makambo oyo Nzambe ayoki yango, ezalaki tremble na ngai ti toye kosala antichoc. Antichoc, ntango batiki ngai, batiki nga Viva la Musica eke Poto, naki na frère na nga moko boye, balobeta déjà na bando répété na grand père. Bautaki na epai ya Choc Star, na epai ya Ben Yamago, balongwaki, ye kosala mouvement na bango, ye Fifi Mofude Nguma na Kalume, komona Kalume, Gi Kalume. Ye moto abengana tio, toyaki balabala moko mpo seri wana balopema na Kongolo na Barumbu, epa bamazeya. Voilà. Bando vanda wana. Aluka songa banozala na kote ya Limete, na kote ya Bon Marché. Voilà. So awuti kuna kolekela epa na give tokenda biso mouvement boye ekosimba, ekosala mpe na bando oboyaka. Yo ndo ozalaka Papa Wemba, yo ndo ozalaka na Viva la. Ti namoni, ah, tika nakende kaka. Nake wana mpe nake kokota avant 2 jours ya sortie ya T-Shock. Avant 2 jours, grand père amoni naka sepeli. Ah, mais grand père toyebanaki nde déjà kala. Bahistoire wana eleka, c'est pas la peine ya koraconter yango mpo nazolobelaka makambo na ngai. Voilà. Après, grand père atuni na nzembo nini oyebi na mouvement oyo ya biso. Nabi nayebi nzembo na yo moko tutu oyemba kala, yo na ngambo, nga na ngambo, mama e tokopepa moswale alamulwe tutu. Ezali nzembo ya Niarcos, mais ye moto ayembango na Zaiko. Tinga lobi wana nayebi su nzembo mosusu naye na nzembo moko boye nakoti Matchanga. Nakoti Matchanga, Matchanga mpe lokola nga moko na déchiffre yango, nga moko nasala yango, napesi baguitariste mpapapapa. Eza ya motu te, Matchanga ezalaka ya yo moko, donc motu na yo moko moto esalaki, okomaki yango yo moko. Matchanga eza chanson moko, eza cadeau de Dieu. Eza nzembo moko nasala yango mystiquement. Osinspira na nini? Inspiration ebandaki ndenge nini? Avant chanson Okito ebima, abanda oyoka yango trop, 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 ti cassette ebebi wana, baaudio, bacassette audio. Mais nakobongisa yango mpe, nakobongisa yango mpe, ezongi na yango mpe. Mais ntango ebebi, nabandi kotalaka, ebandi komisa mélodie ya musique. Neti ezolobaka neti kaka ezoparle na langue oyebi, kasi soki ebebi mpo oza mwana moke mpe époque wana bino nansi boyebi yango te. Namona kaka nde nakoli boye, papa ndeko omona otya stylo, moko mosusu atiaka stylo, atiaka emika, me esimbaka te. Atiaka stylo, papa na biso atiaka stylo na cassette mo, maloba ya pauvre père na bango atiaka mpo loba, me elobaka te, vu que ya bapareil te wana mikolo oyo esimbaka te. Batiaka stylo, atourne, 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 abi soki atourne bongo eloba. Non, donc ngai ndenge ebebaki, donc bando parle la langue ndenge bandoloba ndenge mosusu, mais bandobimisa bamélodie moko. So oza esprit te, oza inspiré te, donc ozongisa cassette mpe obongisi yango, ezongi nango kaka Okito. Mais nayoki mpenza bien bien ndenge ebandobimisa mélodie ya musique. Ka ye Okito azobota moninga na ye. Eboti mpenza Matchanga. Sikola nini ya bangola, mais na langue mosusu ezokende neti kaka. Yo ozwa yango sikoyo na esprit mosusu. Nalandeli yango, nalandeli yango na baguitare ndenge ebeti na rythme mpe change. Basi ezokende ndenge eza suka na mélodie ndenge ekomi na bandi orépéter yango mpe. Na bandi orépéter yango, nasali nzembo yango na bamélodie yango nazwaki na Okito. Mais eza cadeau de Dieu, Matchanga. Voilà, donc tobeta inspiration divine. Na inspiré kuna, après na inspiré mélodie, nazwi na mélodie nyonso tout ndenge ezali. Après na bandi oluka baparole, na bandi oluka baparole, nalobi naluka mwasi moko ya mabe ndenge na mama Nzanga ezali babami moko, amoni moko bateka babimbiolongo, bamakazu porte bakomba mama Nzanga. Bakisa bokoko à l'époque, bakisa bokoko. Bafemme oyo kaka neti kaka bango te, selon batango ya kala ndenge tobandi kojuger bato, omona mwasi ya Matchanga mpe bai mpe bato oyo bazali na koma Matchanga, babandi oloba te bazali Matchanga, jamais bakobombama kaka. Bino aluka nkombo ya Matchanga, nkombo mabe, napesa yango valeur. Voilà, donc otombola yango en fait. Napesa yango valeur. Ovaloriser yango. Il faut mona nkombo wana tout ya Kisasa, tous les belles filles bango kobenga bango Matchanga. Ozalaka na nini? 86. 86, ok. Tous bamomi na Kisasa bakomba nsanga, mwasi ya kitoko, bima ebele, bamillion mpe moke, bamili mpe moke, bamomi ebele bakomi bamansanga, bamakuta mpe bimi mansanga, babisi mpe bima. Ah bon? Si. Ezwaka mpenza. Ecartonna na ndenge mosusu. Voilà. Ecartonna mpenza. Chanson moko sacré, mais eza cadeau de Dieu, nga nasala yango bongo. Donc nazo expliquer que eza cadeau de Dieu. Wana osalaki yango na epai ya Bozi, bozala na antichoc. Voilà, après wana okomai na yo koévolue kuna. Après wana nani kobimisa chanson Matanga, okomi koévolue pa grand père Bozi Boziana. Beta na antichoc, grand père ye aza grand na ngai. Chef ya mouvement, nga nabetaka na mouvement na ye, nabetaka na mouvement na ye, ye leader, ngai Joe. Ntango okota kuna, okota ya bamusicien nini na antichoc? Akutaki non, wali akota na misu wana, akutaki Fifi Mofule, akutaki na garçon amemanga Ki Kalume, ye moto amema ngai, et puis na Mantu soliste na biso. Ti tovandi na mouvement, na kati ya mouvement wana tobandi kozwalaka, soki obimisi nzembo na ekili veve, ezalaka 3000 zaire. 3000 zaire ezalaki fo mbongo lelo. Moke mpenza. Ezala Bozi 3000 zaire, ezala nga 3000 zaire, mpe tout le monde 3000 zaire. Mais nga ntango nateki, nasali Matsanga, tekamaki makasi. Ozwilaki mpe baproduction, ozwilaki yango baproduction na libanda ya mboka? Contact partout. Ntango wana nasali nzembo presque, pardon, selon ye ayebisi ngai petit nasombelo nini mpo nafuti nini baniongo ebele mpona nzembo, nasombelo nini. So nalobaka lopango, alinga mpe lopango. So nalobaki voiture, alinga somba voiture. Mais tozalaki déjà na ndako, tobandi na siège, toalaki nango, ezalaki déjà na Busunga elonga na Claude Muyeye, azalaki chargé mpe ya relation publique na biso, grand manager, grand manager na master wana, Claude Muyeye, je te salue là où tu es. Ok, après ekokutana producteur moko moko, mais ekoya Matsanga ndenge esali ngenge yango abimeli nga. Voilà, ye moko ayo luka. Vie Molende Kwiki ayebisinga ono petit esoko nakosala banzembe epa na yo, okosala banzembe, nakoproduire yo. Oui, ya pas problème, nandimi. Combien de chansons okosala? Quatre chansons epa na combien? Ntina bien 100 000 zaire, wana mpesina 100 000 première fois nazwala. Ndio bando oza 3000 amajo ntina sa. Ezalaka na musique donc Molende Verkis akosala biso. Mais bato babimisanga eza Verkis, na kobosana te, eza Verkis, Papa Wemba, na vieux moko azalaka journaliste na La Voix du Zaïre, vieux Kalonji Boye, réalisateur ya ndenge koma variété samedi soir. Wana ezalaki Hit Parade. Hit Parade, voilà. Ye moto azalaki afie wana, kuyanga bana bandenge tu. Bino boza bato moko ya mystique, boza na kindoki moko so bolingi bofula motu, moto yango akende. Bino bajournaliste boza danger. Ya solo mpenza. Bio na ye journaliste na ya télévision. Alors asalaki nzembo wana, bapesi nga mbongo, bato bakompana nzembo wana, bango tu bayeka bamisi antichoc, bayeka bamisi antichoc. Ale Verkis ntango ayoki yango, alobi: "Ah, faut longa." Oh. Il faut longa, oza so na mouvement te. Influence oyo mabe. Suspension indéterminée. Oh. Donc ah, ndenge etala longwe mpe motu moko ekomonanake après azala producteur na ngai, osala mouvement na ngai Choc Musica, bamusicien tout bayaki na Antichoc bakomaki bamusicien na ngai. Esala donc ntango bamusicien nyonso presque, olobi presque nyonso bayaki na Antichoc, bakoma epa na À part kaka Nguma na Fifi Mofule. Bango tout na walenga na bango batikalaka musicien, bango tout bayaki. Epart ya grand père ezalaki mwa trahison. Epart na part ya grand père ezalaki mwa trahison, trahisaki ye. Nga ntango nasalaki banzembo wana, naki nanga na esprit ya kolongwa te. Soki banzembo oyo babi nayembaki mpe anti-choc, so nasalaki banzembo mosusu, nayembaki mpe okito mosusu kuna, nalobaki anti-choc, sentiment nanga okito, nalinga okito pepe, okito yambi ye, okito chéri ye. Donc na bano olingaka kaka anti-choc, ozomona. Me bango bayoki yango mabe, balongoli nga, nga mpe nalongoli ti bon. Wana koinfluence vieux Verkis, vieux Verkis moto influensaki ka olongwa, apesi suspension indéterminée. Ye soki alobi bino bato ekiri, bokoloba ye mpo ekima na ye. Ando mvuka bino mpe, ando mvuka bino à l'époque. Bayanke ya bavie moko, bayanke mpenza, bazaka bato oyo bacontribua mpona vie na nga, surtout ngai, et puis mpona bamusicien kaka ya Kisasa mingi, surtout. Ndala. Napesa bango baéquipement, bazalaki na 24 équipement, bagroupe nyonso mpe ebeta na Kini, baéquipement ya Verkis, Zaiko, Langalanga Star, Victoria, bango tout. Nayebi te soki nanga so équipement eza na ye te. Bavie moko baza nécessaire na moko. Ok, ntango olongwe, okosala ya yo. Kosala nga moko ti bon, me kaka Nzambe akumbaka makambo na ndenge na ye, se retrouve na mikili. Ah, donc mikili okendaka na compte ya yo moko, effort personnel. Ntango yo olongwa, kosalaka mouvement na yo, donc okenda na compte ya motu te, ni Papa Wemba ni grand père, donc ezalaka effort na yo moko. Okoki kodétailler tout parce que soki tokosuka lelo te. Ti bon, nake mikili, nakomi na mikili, bon, asali koekalola solo banzoko ya bien, promotion ezobima, promotion ezosalama mpenza te awa na Kini, kitoko ebima. Ebele, ebele, ebele. Okendaka na bamusicien to okendaka yo moko? Ndenge moko. Audience mpe ezalaki ya bien na kati ya Poto, bayambaka bien. Bafrère nanga baza kuna, défense yango mosa atiki biso kala te, sona moyekosa mpe bango bayambanga, tokenda na nzela moko na bango mosa, tokenda na nzela moko. Omoni, na Rome naza moto ya ngenge, atambola toujours na ngenge. Okomi na Rome, na kati ya avion, mafia moko azalaki na bamilio na bambongo, alobi na nga: "Loco, mindele abisinga bimiselanga mbongo mpo nga lokola nga italien, olekelanga manœuvre, mbongo yango ntina ngo." Apesaki bambongo ebele, ntina nasimbi yango, nabimi. Ntango nabimi, me ntina na crier "Roma!" Oh. Na crier "Roma" parce que première fois nakoma na mikili, ata banani badouane basepeli na nga ndenge bacontrôle nga su te. Nabimi na gode yango na likonda wana. Donc ezalaki à peine kokoma nde basimbi biso mbongo wana? Nga na kati avion, basimbisi nga lano, babimiselanga yango, bimiselanga yango, okende obimisa yango. Okitaka, nazokita na avion te, nabeti cri "Roma!" Napesi yango bisou, badouane tu basepeli na ngai. Nabimi na likonda yango mpe batungisi nga te, bafuye nga te. Wana ti yango ya moto alari wana ozozela nga na Aozela oya na mbongo na ye. Na mbongo na ye. Siko bamasanga nga mpe bayi kozwa ngai, ezalaki bablaise mwana Roma, bango ndeko akoko malanga peti yango kaka totika biso esuna milekoza mpe ndenge nalobaki, nayebi mpenza trop sûr te. Koko malanga na Blaise, bana no bato bayaki koyambanga, batalaka Rolls oyo yambanga ya mondele wana ya mystique, kompani bangasalaka yo. Nga natambolaka toujours na ngenge na pouvoir mwana Nzambe. Donc nangindaki déjà, nakomi nangindi déjà na Poto, nazwi talaka bakatala. Olozaka na Rome, ozalaki na Rome kaka. Nasomi baforme na danger ti nakomaki na Accord yo na forme, accord yo na forme. Nasomi déjà baforme na danger, baforme ya biloko tobandango banda kala, mais tolati, tosali tout, eza ndenge Salomo aloba. Salomo aloba nini kutu? Vanité, tout est vanité. Vanité, voilà. Donc eza biloko ya pamba, toza babileki nzela. Ata osombi ndako, ata osombi nani, oza kaka locataire kaka mokili. Oleka no kaka. Oleka nyonso, etikala. Tout etikala kaka. Donc toleka ndenge wana ti esprit de Dieu ekokotanga na bamenace mosusu elekaki tout. Bon, nalingi kodétailler trop te. Papa, tozwa mwa maloba na monoko. Batéléspectateur bazotala biso, oreniaki ozobeta lisolo, ekende mpenza mwa malamu, ekende bien lisolo ozobetela biso. Maître, li totuna nga na lingi natuna na part ya batéléspectateur baotala biso na musique. Yo oza doyen, parce que so toyambi, oza icône. So tobi totanga bagrand personnalité, bagrand chanteur, bagrand musicien mboka na biso, tokotanga yo mpo ozali. Est ce que kisi existaka na musique? Kisi? Ouais, fétiche. Bato mosusu basala yango, mais nga mpenza nayebi yango te. Nga mpenza nayebi yango te. Ntango nasali Fatuma Bineta, bafétiche bayebi, bayebisi nga na VDN wana, ayebisi nga tala peti osali nzembo na voice, mpona ndeka na voice, nayebi nzembo yango sèche. Ayebisi nga nzembo wana ekosimba te, beta betanga mpe na beti. Mais ntango na beti, nakomaki kobanga abayo bandoki balobaka, bato balobaki, bango baloba basoki bana atukaki. Nabangi, nalobi naluka kisi, nake. Yo moko obi oluka kisi? Nalobiki naluka kisi mpo nabangi bavieux balingi bafreiner nga. Nzembo nanga faut etekama, faut eyokana. Ntango echanto ebimi, nalobi bapesi nga malade na nga, nalaki yango ebele mpe nazuka ti Moulard. Na Moulard, baplace ekendeke Banzango, Inkisi. Baboma. Boma te. Bakisantu, Kimpese, ok. Bakote wana ke nayokaka ke mbetenge ezalaka, mais nayokaka kaka koyoka, nayebi yango te, nakenda mpe te, nayebi te. Nakomi wana, nazoka manango ikisi pese entanga na place nalanga aseigneur, nazokende sikoyo kota kisi. Kisi yango mboka na risque na échantillon kuna ekokota epai ya ngai. Mboka yango nazokende, seigneur, nayebi yango te, nayebi te. Wana otie su seigneur, yo ozokipa nganga motanga koma seigneur. Seigneur, seigneur, nakende ndako ya nganga esiko. Mboka yango nazokende, nayebi place na okita te, nayebi nini te, ntina katisi na nga. Tosenga seigneur aguide yo mpo okepa nganga. Na kati sikoyo epoesake naza. C'est méchant, ça. Nazopesa réponse ya kisi ndenge olobi kisi existaka na musique ou pas. Alors na traverse ngambo mosusu wana, Kalamu ezalaka. Otala Ngiringiri, mabele wana. Na mwa nini wana. Natelemi wana, olobi sele afala te na réussir avant disque yokana, fokisi kaka petite sœur. Natambolaki mobimba na seconde, na quelques secondes, nazoka nzembo nanga ezobeta na bafenêtre ya bato. Ça, je vous dis la vérité, rien que la vérité. Nayoki pena ti nazomona Fatuma Bineta wana ya mope Fatuma, nazoyoka yango bafenêtre ya bato, natuneki mobimba ti esprit nanga kozonga place nazalaki. Eta motema ebeti kikikiki na ah seigneur, ayoki nzembo na ngai, ayoki losambo na ngai, okende su na nganga te, okende su nganga te. Lokola nazali na mbongo na ngai mpe na disque na nga, nakei, nazwi masa na ngai Claude Moyeye, tokei na ye na La Voix du Zaïre. Ezo ezalaki baradio, mpo radio eza nganga ya makambo na promotion. Ozomona radio, ata bavillageois bakoyoka, ata baza na pile courant te, na pile bakoyoka. Abetaka nzembo na nga oyo Fatuma Bineta six fois par jour. Combien? Oh. Sans Zaïre, exemple kaka napesi wana. Mosusu beta yango 10 fois tous les jours pendant un mois, combien? 200 $. Napesi 200 Zaïre, napesi ti tozongi na ndako, matraquage ebandi. Zario, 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 nga nazoleka na télévision, naleki na fille moko bokonia na Fatuma Bineta, azalaki danseuse ya OK ya Frisa. Elle était très jolie à l'époque, ya mwindu ya ngolo. Toleka na ye, tosala promotion makasi, nzembo eyokani. Sikoyo nzembo eyokani, ezaki kisi te, bato tu bayebi kaka nzembo wana, ezosala ngenge kaka gwaka. Oyo rien. Na yo moko oyebi kaka eloko ya te. Eloko. Nasimbaki te, nakendaki te. Na yo moko oyebi ke consciemment oyebi ke eloko eza te, nasimbaki te, namonaki te, ok. Nanga nakende, me nakenda te. Nzambe apesi nga mpenza ngenge nango, ye moko se efulami na biso ndenge nalobaki. Oyebisi ngai. Nzambe mpenza to avant disque esala ngenge, fo nakendeka pa wanganga, nazobana Fatuma Bineta, ezitango elengi gu mwana ya mope, nazokaka yango Nzambe ma nazoka kaka nzembo eyokani, nzembo eyokani, nakende so na nganga te, nde misala baka ya kosala na te Fatuma Bineta. Ezalaka komba motu? Ezali nkombo nayembelaka yango, histoire nazwaka yango epai ya momi moko boye, tozalaka nde na époque wana, babandi olinga ye te na quartier mobimba, babandi olinga ye te, bazoloba ke oyo aza mwana mabe po histoire yango na kotanga na kati ya nzembo yango. Ozokuta na fille wana aza mwana mabe, kolobisa ye te, nkombo na ye boye na boye na boye, akoki kotanga nkombo na ye. Sikoyo toujours nakutana na fille yango mpe bazoswana nata fille moko abia, histoire ezali kote wana, mais nayembela nde Julie Manga, ye nde nayembela, ye nde azalaki momi na ngai ya liboso na espéraki nayembelaki nga naza ba dangereux, munduki masasi ezali te, nabanga liwa te, nabanga Julie Manga, natiki ye na ndako oh. Ye wana nayembelaki, mais mpe ntango mpe aza na mikili lelo, toza mpe na bon terme, mais aza na ye na abala na ye na makambo na ye. Toza na mikili, atokomi wapi sikoyo? Voilà, batéléspectateurs batala biso, avantage nini oyo ozwaki na musique? Avantage nini ozwaki na musique? Avantage eza ebele, malgré tout fille eza combat toujours, mais avantage eza trop. Ozonga, Nzambe asalisinga trop, Nzambe asalisinga, malgré tout mboka oyo, mokili eza mokili mabe, eleki trop. Ozomona bamifiti mpe baza trop, baoyo bayokaki zuwa bongo azali liboso na ye, meilleur premier na etukala soki pendant combien de temps bato tout oyo baza na mikini bazalaki, ozomona, mais nga azalaki premier na Premier, voilà. Nga bayebaki teke bafrenaka bato, bafrenaka na bango. Ntango mosusu ngai bafrenaka na akotaki bongo mobulu na poto kuna, bref, tina ekokutana na nzela ya Nzambe. Tokokóma wana na nzela ya Nzambe. Ntango okutana na nzela ya Nzambe, eloko nini esepelisaka yo te, oyo esepelisi yo te directement mpo to oyembala moko kose donner vers Jésus Christ notre Sauveur? Eloko nini olobaki, olamuki kaka na ntongo obi te? Auti oloba no nakutana bakoko so mosusu, ntina na expliquer yango de A à Z eza te, mais awa na Kini bato mabe bazali, bafrenaka bato. Omoni, yango wana etindaki bafreinage na bango, omona bana bato mosusu bazoyebisanga no, soki otiki nzoto boye mabe, fo mona Nzambe. Ntina yo oke kota na malema misiki religieuse na poto, nazobeta banzembo religieuse, ntina nazwaki mpe grâce, ntina ke Jérusalem mpe na Golgota, namona Golgota na crucifixion, namona mpe tombeau na Bethléem parce que Christ abotama, natrouva grâce wana, ezali convention de Décision ezalaki ya yo moko to motanda alobaki? Ayebisaki okende kuna to yo moko ozwaki décision? Convention de Jérusalem organisée par des Américains. Ah, ok. Grâce babengisaki ngai. Motu wana azosala interprète mpo bamikolo esambelaka Yesu Kristo baebele ebele mpena na eloko ezango kuna na Jérusalem. Ebele ebele ebele. Alors moto akonosala interprète ya français azalaki congolais. Aye moto atiaki nga na kopo wana. Abisinga lokola bandosambela jo convention de Jérusalem ezali, yaka. Yango wana nakendeki Jérusalem. Soki Jérusalem, nakomi mpe kuna, biso bango ozala kota Palestine. Soki okende Jérusalem, faut bavérifier bino ba nayemba mpe na kati kuna. Nayemba mpe devant soki des milliers de personnes. En tout cas, bato bandimela Yesu Kristo toza ebele, bachinois, asiatique ya bandenge na ndenge, babrésilien, baanglais, babikolo nyonso, bikolo nyonso. Batulaki na kati salle, nga na vandaka na likolo, bagroupe ezobeta, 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 ti tour na nga. Mpona koyembela Nzambe, okoyemba te. Place nazalaki, bon esprit ka ete cet esprit etelemi sur ngai, nabandi okita. Soki otelemi, bakotuna yo osala nini, parce bato babanani. Nga tour na ezalaki après babrésilien. Ntango babeti kaka, balonge bango bazalaki bawiti na groupe na bango. Nga nakiti kaka nga moko, nakiti nga moko papapa, ntina komi kuna, bazozela nga mpe batuni nga: "You speak English?" Bazoloba anglais parce que langue mpenza oyo eza elobamaka mingi na mokili eza anglais. Ntinga alobi na bango français, French. Oyo osala nini? Moto interprète ya français, bandeko, osala nini? Naye kolouer le Seigneur Jésus Christ. Alobi: "Okoyemba na langue nini?" Ntina nayebisi bango nakoyemba na lingala. Lingala epesi point d'interrogation mpo bakoyoka. Oyoka te. Ntina yebisi bango Psaume 57, Psaume 57 ete bainterprète Psaume 57, fungaka Bible ndenge efungwamaki. Bazoluka bayeba maloba nini elobama kuna kati. Nazoyemba, abandi kobwaka nga moko bana guitare, navandisa mpe nasali. Ocréela mwa rythme, ocréela mwa rythme. Nasalela mwa parole ya je crois David, même mélodie ya nga moko. Ti nayembi, navandisi bato sui. Ntango ka esili ka papa jo baba do, nakomi célèbre. Ah, vraiment, c'était bien quoi. Belle époque. Ok, tozaka na belle époque. Heure moko tozongi place okomi lelo actuel, heure moko mpe tozonga na mwa belle époque. Papa, ayebisa biso différence eza entre bon chanteur na grand musicien. Bon chanteur, bon chanteur bazali mosusu, baza babon chanteur. Nde na cinquième génération ya bon chanteur, na cinquième génération na biso, bon chanteur nani? Aza trop, aza trop, babimi. Okotanga bakombo na bango? Aza trop. Ndeti nani? Bamutu bazosala succès, babon chanteur. Mokili soki ezondima bango, soki donc soki bayebi, comprendre. Neti jeune frère na nga Fally, aza bon chanteur, mais soki otali mpe ayembaka neti nga, ayembaka mpenza neti ngai. Mwa baténor, mwa baténor na ye. Mwa bapremier asala to bamonte, mais yembeli wana eyembeli nango. Bon chanteur mosusu nani? Bon chanteur mosusu nani? Bango tu kaka oyo bazosala ngenge. Bo bagrand chanteur, grand chanteur, grand musicien, pardon. Baza ebele bagrand musicien. Mosusu mpe toyebi bango te, baza baartiste mpenza complet, déchiffraka banzembo, akombosaka banzembo, mais aza mpe vraiment na ngenge te. Ozona ngenge eza eloko mosusu, oyeba mpe mosala eza eloko mosusu. Ok. Voilà, papa. Bazosala ngenge mpe soki otali boulot na bango mpenza bien, eza mpenza vrai te, mais bazala na ngenge. Donc eza bamosusu baza na bango bagrand musicien, mais ngenge nde eza te. Bamosusu bangenge baza bagrand, mais ngenge eza te. Baza ebele. Eza mpe lokola na baeglise ndenge ezali lelo, baeglise mingi ya bato ebele te, mosusu bafaux pasteur, mais baza na bato. Baeglise mosusu omonaka bato baza moke, mais de vrai pasteur. Eza ndenge wana. Ntango mosusu eza ndenge wana, eza ntango mosusu. Eza bongo ntango mosusu te, mais eza bongo. Eza bongo. Voilà, papa, outi na yo na ozalaka a te na Kine, ozalaka no na mboka bapaya, mais na mboka bapaya sikoyo eloko nini otika na comme activité? Nazala toujours musicien. Ochange sikoyo côté, olongwa profane, okoma chrétienne. Sikoyo nazongeli lisusu parce que natrébuchaki, nakendeki mpe na mosala yango eza na Kindu Mbololo, donc ndenge toloba na Kikongo biso Kindu Mbololo, bitumba. Bitumba na Kikongo ni Kimbi Mbololo. Kindu Mbololo. Kindu Mbololo. Bitumba ya monene, bakoki kobunda bati na stade Kamaniola, kozobalbaka bashino bashite. Donc mosala musique ezalaka facile te. So totali bien, kokóma leader ezalaka facile te. Nde tomona bato bazolongoka longoka, bazolinga bakóma mwa baleader. Bamosusu bazokende yango na nzela mabe, bamosusu bazokende yango na banzela. En tout cas, ngai mpenza, donc conseil nanga kopesa na bato, eloko eleki nzela Nzambe eza te. Ozomona, nzela Nzambe eza suka, final. Nzela Nzambe eza suka, ozomona, mpo faut owela après toyokaka trop, tosutuka un jour. Alors faut pas. Ngai na vie na nga, nasali nanga bien na bana na ngai, bakoyi bato na vie na nga. Nzambe apesa nga, Nzambe asalisi nga trop, bana komona na nga ti lelo azokontinue kosala. Donc nga azolobaki nzela Nzambe oyo eleki yango eza te. Donc nzela Nzambe anto eza final ya banzela nyonso. Oleki déjà en délivrance, papa? Oui, nasali déjà batubela, natrébuchaki, nazongi so na nzela nanga mpona bandaki mpe na komba Nzambe banda komona. Donc wapo osimba nokisi te, donc wapo osimba nokisi te? Nasimbakisi te. Bakisa mike mike ezalaki nango ya mike mike ya bomwana. Ntango tokola, tosimba sokisi te. Mike mike yango ezalaka ndeni? Ezalaka mpe na kisa moke na ya monene? Mosusu batekaka bato mpona ndenge. Ah bon? Nasalango te, nasalango te. Yo ezalaka mpona succès? Nga nasimba bakisi mosusu ya babagar, ya bacoup de tête lere wana, ya bacoup de tête. Po betaka bato, obima yake, obima homme fort. Bakola na kokosamaka ya bomwana. Namona vieux moko azobeta bato, abetika boyinda mona moto apombo nga. Vieux aza ndenge nini? Motuka moka atutani, tala moto apombo na terrasse. Nga bato afana bimela vieux wana. Yo esalaka yo bien nde abetaka moto apumbwe. Wana ezalaka ba age non? Ah, très jeune. Nayebisi, alakisi non, ezalakisaka tino na bacoup de tête. Nazwaka baplan leba, mais wana eza le passé, wana onibisaka wana mwa bakala mpe nakosala yango desu te. Voilà, eza makambo mosusu lokola osali confession, ozongela susu te. Bakar mpe eza mpe mabe, eza liwa. So moto alingi makasi, akoboma yo, okobundaka te. Biso ozalaki na esprit mabe, soki osalinga mabe, nakokanga yo kaka na centaine, nakoka kosalaka fo bakona bato eloko moko ya mesure, oyebaki te. Ntango libanga akoka na matali, olasi motu kao, akufi mabe te. Mais matali mpe ekenda mwa basango mabe kuna déjà, mwa basango mo ezalaka déjà bakote kuna, bana babotaka mbala mwana grigri te, mwa bokoko mo ezalaka na ndenge ya matali, bakongo central. Mosusu na ngai te, exceptionnel bazangi te, mais. En tout cas, la plupart, moko moko baza bongo, mais la plupart baza na bango bongo te. Sikoyo mpona baoyo balobaka ke musique eza na kisi, yo okoyesa bango nini? Bamosusu bandima basuccès ba musicien te, bakondima te ke succès. Bino bakosaka bino. Musique, yo moko soki oza vrai joueur te, ata ozwi kisi, okende obeta bale, okobeta bale te. Le faut oyebana okobeta. Ozomprendre, okende obeta bale. Alors sikoyo banganga kati place baya kozwaka baesprit ya bato yango wana. Ozoyemba no bien wana, ngenge na yo moko, non petit, nsima baplace no ngenge no bakobota. Eza mpe na bango mpe baproposaka bato banganga yango, mpe bango mo baproposaka bato. Ah bon? Baza na bato na bango batinda. Ah, baka na bacommissionnaire na bango. Eh. Je pense pas ya ba tout le monde te, mais banganga mosusu, bamosusu mpe bango moko bamusicien balukaka, comme mpe bajoueur mosusu basimbaka baplan, balukaka. Mais nga nayebi te, parce que nga tokotala match ya Léopard. Léopard, c'était dimanche. Oyebi, nganga moko alekaki, alobi ke Léopard ya kogagner. Début. Nateka makambo to aloba archi faux te, ekoma tir au but, totalaki yango, tir au but de makambo alobaki eza nango juste te. Aza nganga moko, soki azalaki, soki makambo alobaki soki esimbaka, mbe yanga alia bato laka. Ndaka makasi. En tout cas aza aventurier, Nzambe alimbisa ye. Sikoyo toloba ndeni, papa John Lolo, ovandi kaka boye to ozoprépare album, single to ndenge nini? Osala album religieuse. Ah. Album religieuse. Titre yango ezanga titre? Titre yango eza te. Album akokombo nango nini? Yokanga mawa Nzambe. Ah, yokanga mawa Nzambe, ok. Eza combien de chansons? Osala dans un premier temps, osala trois oyo lelo ekoma osala basingle te moko. Après, pourquoi pas, ntango kopesa biso makasi, tosala. Osala feat na bapasteur to bachantre? Nazobongisa banzembo, nazobongisa banzembo, nakota na studio. So nakoti studio, après, avant nakota studio, nakoluka bachoriste oyo baaccompagne ngai, anga bachoriste musicien baaccompagne ngai. Voilà, donc tozela yokanga mawa Nzambe, donc année oyo kaka. Voilà, mwa message na batéléspectateur baotala biso, parce que toli tokabwana, et puis na bambote na yo. Oui, mbote mingi na Raja Veka, président Raja Veka. Mbote na petit Fabrice Samaf, mon frère propre. Mbote na Sœur Bodé, mbote na mama Laure, Flore Laure, mbote la chinoise, la chinoise blague, ouais. Mbote mpe na Sandra Lina la beauté. Ya sa boza frère na bango église, hein? Sandra Lina abaki oza frère na bango église, okende osala témoignage kuna, tosala na émission te. Alobi ya papa John oyo azalaki awa, asali kutu batémoignage, kotémoigne monene ya pasteur Emmanuel Dodi. Tosali na émission, abwakaki yo mpe dédicace, abi okomi frère na bango église. Parce que bon, pasteur wana aza prophète Emmanuel Dodi, aza sympa et puis aza amekitisaka, eza place moko ya bien mpenza. Mais on dirait bato tomona Juna na papa Juna nakenda kuna, yo bokei kuna, on dirait ayambaka bacélébrité, hein? Anga wana nayebi te, mais nga nakekaka nga moko mpo nalandaki témoignage ya grand père na ya Sandra Lina, mwasi na nga moto alandaki ya Sandra Lina, toyebisinga bon, tokende kuna parce que place yango eza bien. Tokendeki kuna bongo. Okende osala confession, okende osala confession? Akendeki nazoprier mpe kuna likolo epapa. Emmanuel Dodi. Voilà, tokontinue bambote. Nga mpe naoluka ye na part na nga. Naoluka ye mpenza mpo na site na biso tolobela vie officiel. Naoluka ye, je crois que dimanche naoza na prière. Naoya, naoya na prière, naoya na prière. Mbote, tokontinue bambote ya bafranchi, ya bafranchi, tous les franchis du monde entier, je vous salue, voilà. Ok, merci beaucoup na bandeko tu balandi biso, baoyo batangi nkombo te, ça ne fait rien. Bamasa nanga tu, bambote ya trop, Adoliato Mbila Banga, bambote. Papa pasteur Jean Fils, mbote trop. FBI Medola Mambo, mbote trop. Abino tu boza ebele, so babino ntanga bino tu na okoka te. Napesika bambote ya tout le monde bao bazolanda biso. Tobosana Nzambe te, Yesu Kristu te, oyo aza. Mais namoni ozonga so nsima te, ndongo oyei boye. Te. Osimbi Yesu Kristu makasi. Maboko mibale. Amen. Simbi mpena libela libela. Amen. Tisuka ya vie na. Pasteur Christian Dakumuda, papa John Ono ye yo a rejoindre yo. Voilà, boyaka malembe malembe babi, tout le monde est serviteur de Dieu. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Je dis un grand merci à mon boss Papi Gen, je te salue, pourquoi pas. Derrière la caméra, c'était sénateur à vie, mon frère Zoé. Je te salue, pourquoi pas, à Simon Maïlo depuis Paris, grand producteur, je te salue, Aigle Royal depuis Bruxelles. Je vous salue, Maître Alfred Koupessa, si vous avez besoin de documents à Schengen, toute l'Europe, Europe mobimba. Si vous avez besoin de documents, luka Maître Alfred Koupessa. Okozwa solution na ya succès. À toute la famille Mamengi, notamment à mon chou papa Zéphie Mamengi, je te salue depuis Paris, le mannequin de Paris, pourquoi pas à Sophie Mamengi, ma maman, je te salue, Bénédicte Mamengi, Yann Mamengi, Noah Mamengi, Ezosé Mamengi et notre cadette bébé Céliana, je te salue, Dido Mbongo Elonge bébé, je te salue, pasteur Jancy Kachama, depuis ISA, je te salue, pourquoi pas à Joskas Lukaka, depuis États-Unis, je te salue aussi. Gauthier Swadi Mobala Mandefa Pembe, je te salue. Couple Kinunga, je vous salue, pourquoi pas à Rodi Kitambala, l'oncle de mes enfants, je te salue. Christophe Mafuta, je te salue. Willy Moubialalay, je vous salue depuis Paris. Continuez de vous abonner ici à Tolobela Vie officiel, vous ne serez pas déçus. Merci, à la prochaine. Au revoir. L'homme prudent voit le mal de loin. Tolier Bango. Nazalaka moninga na yo te, je ne suis pas ton ami. Papi Gen, tolobela vie.